Bien-aimé, que Dieu vous bénisse abondamment. J'étais en train de dire que Dieu vous bénisse. Salon d'adoration. Loyembo na loyembo. Aujourd'hui, nous sommes à Mont-Ngafula. En tout cas, tozoyemba nzembo moko epambola biso ba année ebele. J'espère que bozomona ye, c'est mon grand frère que j'aime beaucoup, Papa Daniel Sola. La chanson eyembamaka boye: sosola ntango oyo, tosola ntango toza, yebana ba jours toza ye. Ata soki Yesu azongi ne lelo te, yeba ekeli wapi ezali. Soki lelo yo okufi na masumu, okokende wapi, moninga? Hey! Okokende wapi soki Nzambe abwakisi yo? Okokende wapi soki Nzambe arejeter yo? Okokende wapi soki Nzambe akangi porte? Okokende wapi soki Nzambe abwakisi yo? Okokende wapi? Papa Daniel, come on, come on. Satana ayebi eke kozonga na Yesu esi ekoki. Akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na Nzambe. Akotisi makambo mabe mpe distraction na bandimi na Nkolo. Makambo ya mabe etondi na kati na bandimi na Yesu. Bandeko, e songi songi, kotonga na kofundana mpe koyinana na lingomba, tokosuka wapi? Ye yeye, papa, nakamwe mingi ndenge ya bandimi ya lelo, nakamwe mingi ndenge ya bandimi ya lelo. Eye bokeseni ezali te kati ya bana na Nzambe na bapagano. Bapagano na bakola, bana na Nzambe mpe na bakola. Mondimi alatika mwa jupe ya mokie, aye nango na église, avandi liboso ya batei, atiki kamwa mipende nyonso libanda. Bapagano na koshina, bana na Nzambe mpe na koshina. Tokesenisa nani? Yeye, sosola ntango oyo. Sosola ntango oyo. Sosola ntango tozali. Sosola ntango oyo. Keba na ba jours toza. Sosola ntango oyo. Bato balingi se bamateya ekosepelisa bango. Soki otei kopambolama, wana nde basepeli. Otei bango ba miracle, balobi pasteur oyo ateya. Otei komata na avion, wana bapangwisi yo makolo. Bitu soki otei mabala, wana église etondi. Kasi soki otei ndeko tika nde masumu alongo, wana kuna wana balobi oye na mateya ya condamnation. Otei mondimi tika nde kindoki, mondimi atomboki, oluki akongolela yo, bandoki babima maseke, babundisa yo. Otei mondimi tika songisongi, mondimi alobi na longwanaka na église yango. Otei mondimi tika songisongi, mondimi atomboki. Olobi na moto tika ba deuxième bureau, alobi pasteur wana apanzaka mabala ya bato e. Ah. Sosola ntango oyo. Sosola ntango oyo. Sosola ntango tozali. Sosola ntango oyo. Ah, ata soki Yesu azongi mpe lelo te, yeba ete liwa mpe ezali. Soki lelo yo okufi na masumu, yokokende wapi, moninga? Litomba nini ozwa nyonso ya mokili, obungisa bomoi na yo? Okokende wapi soki Nzambe abwakisi yo? Okokende wapi? Soki Yesu arejeter yo? Okokende wapi? Soki Yesu akangi porte? Okokende wapi? Soki Yesu aboyi? Okokende wapi? Soki Yesu aboyi, hey! Okokende wapi? Mondimi ayebi makambo nyonso elekanaka na TV. Otuni ye ba novelas nyonso, mondimi ayebi. Otuni ye maboke ya esobe, mondimi ayebi. Kasi soki otuni ye na église bateyaki nini, tala mondimi akomi kobeta se monoko. Ata partage ya pamba, mondimi ayebi te. Akovandela TikTok banda tongo ti na butu. Bamakambo nyonso elekanaka na TikTok mondimi ayebi. Otuni ye na makambo ya Baltazar. Mondimi ayebi. Tokosuka wapi eye? Sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Keba na ba jour toza. Sosola tango oyo. Olobi na moto gene mpo na molimo na yo mondimi alingi te. Akomi kopesa ba raison eke nabelaka estomac. Mosusu alobi ah mon frère, nakomela nde kisi na tongo. Mosusu alobi ah ndeko, Yesu asi agenaka mpo na biso. Kasi soki olobi togene kaka mpo na mabala, ata mikolo sambo na malili tokolala libanda. Soki olobi togene mpo na diplome na misala, wana okomona eglize etondi. Nsima ya kozwa diplome abandi kobina mopasho. Eh, sosola ntango oyo. Sosola ntango oyo. Sosola ntango tozali. Sosola ntango oyo. Keba na ba jour toza. Sosola ntango oyo. Sosola ntango yango. Sosola ntango oyo. Ah, ata soki Yesu azongi mpe lelo te, yeba ete liwa mpe ezali. Soki lelo yokufi na masumu, yokokende wapi moninga? Litomba nini ozwa nyonso ya mokili, obungisa bomoi na yo. Nzambe apambola bino e. Yoka yoka. Okokende wapi soki Nzambe arejete yo? Okokende wapi soki Nzambe abwakisi yo? Okokende wapi esokokanga bonane? Papa Daniel, okokende wapi soki Yesu abwakisi yo? Okokende wapi soki Nzambe arejete yo? Okokende wapi? Maman Priscille, viens, viens, viens chanter Okokende wapi. Come on, come on, come on. J'aime sa grâce. Viens, viens, viens. Okokende, Okokende wapi. Come on, come on, come on. Okokende wapi soki Yesu abwakisi? Okokende wapi? Soki Yesu abwakisi yo. Okokende wapi? Soki Yesu abwakisi yo yaya. Okokende wapi? Soki ye asundoli yo yaya. Okokende wapi? Soki ye abwakisi yo mpenza. Okokende wapi? Ah, soki Yesu abwakisi yo. Okokende wapi? Soki Yesu atie yo motema. Okokende wapi? Oh, soki Yesu asaleli yo pierre. Okokende wapi? Ah, ayibo. Mulolo, mulolo, salon d'adoration. Nous sommes en train de continuer. Que Dieu vous bénisse.